Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bola Muka Mboto Mabota Mabino Mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo Mbote na pebino bandeko yonso bobi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet pona mbala yoko lisusu émission Bayindo Bola Muka to meseni koloba ekoyaka o mabota mabino benantina se yoko koluka kuzongisa alors conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango to meseni koloba moindo azeko tambola na kusanga conscience moindo azeko tambola na kuzanga komiyeba yango moindo alei na fulu yango moindo alei bisuka ya dendo moindo atiki ya yebo mengo akei koluka lola brofe mobola moindo bolimbisi mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye masolo mike mizaleki kokoma mabongo na Saint Paul édition wana endako yonso ezalaki na mokanda yango mais soko tolobi totala bozindo ya masolo mina mizalaki mpe koyinisa bato bomoi ya mboka masolo mana mizalaki bongo na tina be ya koyinisa bato kolongola bato alors mposa ya kokenda mboka na mboka na butu nde satonge biayaka kolia biloko mikombele demo ezalaki bomoi ya mboka epo ya kokabola mabota ya bato nde baye kosala masolo ya bana basato ya libota moko oyo conclusion ya masolo mina malobaki bana ya libota moko bakozwaka bolamu to bomengo esika moko te nalaki bino na kobetela bino lisolo yango mpe tokodekortike yango mpo ya kofongola kaka be boyebi ya bato na mboka bakobwakelaka bato maladi na mboka kuna nde esika bandoki bazalaka na mboka bakolalaka 18h po kobanda 20h te likolo eza etango ya bandoki moko na moko lelo ata okomi tata na mibu soko tuku mitano na mitano to tuku motoba oze kaka na conception mboka eza esika ya bandoki moto azwei misolo akoki kokanisa kokenda koinvestir na mboka te po kuna bandoki bakolia bato yonso baze kokima mboka po baya na mboka ya mondele oyo eze capital epai kani bainstitution eze centralisé mpo bamboka eze sous-développé po bato baze na posa ya développement po bato baze na posa bavivre à la page lelo message ya Nesongi Nzila elobi bato yonso batala na ino esika mitolo na bango eze moto aze kino aze te ndakisa na biso baitoze awa na République démocratique to uta quelque part la preuve on est bakolo Kinshasa yango baze bateke na baumbu bakolo Kinshasa bateke na baumbu est-ce que moumbu azalaka kolo esika moteke bato batekama bazalaki koteka bango bautaki bipai na bipai tango bakomi awa tongo moko butu moko baboli l'esclavagisme baboyi makambo ya koteka bato bango batikani na o eteni baumbu mpe bateke lokola bango nde batikalaki na esika oyo bapekiselaki koteka bato babimi lelo bakolo mabele moumbu azalaka kolo mabele te donc ça montre que bato yonso touti quelque part bisika wana nde bisika mitolo na biso eze nde esika kozala na biso etikala lelo bato baze na mikili ya poto bandeko na ngai ya eteni ya poto baze kobenga biso koloba mais mfumukusu alobi to investir ngai na meka na tinda ba 207 mibale libota na ngai bamonisa ata un fronte na mbongo na tia na mai ba 207 ezalaki na biloko na kati na tinda bayas na tinda mbongo basombela nga lopango nga na lapa libota na ngai et plus grave lokola masanga oyo bokei kosambela kuna
ba inisi bino lisusu davantage mabota mbeba moko ba dramatiser yango ezala vraiment occasion oyo bino boko se séparer na ya bino mabota lelo bato balingi lisusu kotala mabota te ngai na lapi komi lokola singa soko kei kotala moninga naze ko préparer kotinde logo moko mon cher tika oko regretter ngai yo libota la ngesa ngala tinda motuka mobimba ngala tinda mituka mibale tata la ngala bande ko nga balia mbongo na mona te enfronté et comme singa ko décourager bato mais lelo message ye inesonga nzina fumukuzu kya muzala mpana na ngola balobi bo investir on est mieux que je sois mabe ko yela loposo pembe soko asengi bolimbisite vouloir ou pas elaka fumuki mbangu ekoleka te soko ekokisami te bomisalela babazali tango batinda mi basakolaka ezalaka kaka lokwa théâtre ezalaka kaka be lokwa masanga po baze bato po babotaka po baze na basi po baze na bamama po baze na batata po baze bato makolo mibale miso mibale monoko zolo matoi mibale maboko mibale baze bato me bazalaka pe bato te po motinda mi yonso etamboleli na ye ezei ya bokisi fumuki mbangu azala yambo azala yambo fumuki mbangu abotama mo pepe ezalaki kouta na este po ezalaki kolamusa mingi ba nouveau né ba mort ne bolimbisi to ba nouveau né abotami akufi mo pepe soko baze kobelela kimbangu fula mwana lele mo pepe kouta na este l'équipe mwana sekwi fumuki mbangu existaki asalaki makamusi yambo abotama na musu mais tango abotamaki akoli azalaki moto aluki mosala abali aboti azalaki moto mais maya sakola na 1921 pe na 44 yango oyo lelo mokili tozali kotambola si ata toyebi lelo soko basimbi baprophétie etokisi mitema tozongi tozalaki koloba lelo ekomi lokola singa bozeko nzila balobaka nini nzila tonga ngeta nzila tonga ekendaka yango singa elandaka po moto moko bamelaki ye soit disons bus misolo na libota a commis occasion il y a découragement soko pe et toko utiliser monini kolembisa baninga ingeta balobaka soko mwana tumbi ndako bako tumbaka ena ndako te oko bwaka ena moto te po atumbaki ndako zembeba ingeta mokili yango wana mokili ya mondele mokili ya je mondele yeyo na bwaki pona mondele talambote camarade mokili ya échantillon yango tozali kobunda kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo leki na yo oyo yo moni pasi oyo bouti na libota yo po molaka pasi na mikili ya poto okanisi olobi non nga moko loboko moko poto pe awa ata soko bakofutaka 1800 euros babenda parking babenda soko taxi nini bafuta loyer mai courant aux états mesure ya ko dopanaka libota na yo de temps à autre bon na luka na soko peli kelemba na luka mécanisme moko na somba mo motuka na tia mo ba moteur na kati bilokose ekenda na Kinshasa kuneza la lokola pe moi ravitaillement moko tango ye yawa ekutani na moto mondele ya fasona asala na lolenge na ye moto wana jeune premier amoureux de la musique amoureux ya ba chéri versement ya yasto ya 207 faut pas couper ça yango na bar accompagné de filles
akela mwa bato na ye akomi na porte-parole na ye akomi na porte-femme na ye akomi na porte soko nani esika fandi na ekala kombo ebengamaka lisusu te mopau boss toyebi te boss soko ya litutu soko mpe boss ya nini commandement ye soko ati boye porte-parole alobi kuna mais barman omoni teke boss alobaki te ye akomi baba po akomi na miso mokili ya baye bazangi conscience mokili ya baye bazangi conscience totangaki yango awa na mikolo miuti koleka na discours ya roi Léopold II na 1885 tango baze kosola na bamissionnaire baprena bayindo croire non à raisonner moto wana kotala te biso touti wapi nkulutu yatindi motuka ye asali nini anyokwami lolenge kani akoti na komela akoti na kolanda bibelu ya bashi lobi to sima lobi motuka soko esali lobi zila pane koya tango pane koya lokola komi na suka atangi misolo oya kobongisisa motuka akimi mbango na église lokola baenseignant bato esika yo suki kima ipa ya nzambe kuna pasteur ignorant qu'il est alobi motuka ye batambusaka ngo na butu ndenge yo garaka motuka ba majimba ba maître respirateur bandoki les sorciers bakutambusaka ngo na minu ekolekaka be na Afrique noire na mboka ya baye bazangi conscience nzoto ya moto ebelaka c'est naturel et c'est matériel et c'est produit fini tango motuka ezali kokotisa bombelaka ye embrouillement kobanda na moto ayambaki motuka na yo keye pa ya bapasteur mosusu mpe azali kokenda na bare te me motuka ekomi ya soko ya communauté ya église bapasteur balinga mingi biloko ya ofele akotambola na motuka akotia mafuta te akotia carburant te lobi moteur beti akoattribue yango na démon invisible et décourager bino et bokomi sujet à découragement na bandeko mosusu balingi bainvesti mais tout dépend il y a ba éducation pe ya mabota ezepe na bandeko mibale to misato oto kotanga te na manaka bango au moins babandaki na moko lelo bakomi na 10 kasi tolingi tozonga na esika tobandelaki masolo yonso ye bakomela biso batangisa biso na bakelasi eyinisa biso mboka nzoka nde mboka kozala bolandaki nesongi ya nzela kolobela mano du ciel baye ya mboka bazena na ntina te abenga o yaya tindela ngai fond de commerce nalingi na banda nasala cabine te mano du ciel existaka te lelo na bamboka mbinzo ezali mano du ciel te moto abokoli te periode na ye mbinzo ekosopana na nzete oze na likanisi te okosala ngo mpe basaki otimwa libulu ndenge biso bayamboka tokosalaka oyiti mbinzo ntango ye nango basaki awa ata na basakombi okosala misolo mayebo eze mane du ciel te nani akolonoka na ntongo ndenge bokiti nzamba bokuti etelemi zuwa makenena eze mano du ciel te lindonge via mboka facilement moto akoki azwa mbinzo na ye pendant ntango molaya yitia sali nango basake mpe aluki nzela abima ye koteka
mais bato ya mboka basé na babikok utala nuit de temps. Est-ce que mpoka keze na mboka mpoka ka basé ba mboka tie il fallait qu'il va vivre na vie wana te ndako wana eze bandako ya boumbu mondela permetaka ba indo te ozala na possibilité ya komona na moto. Bandako ya banzete batendele babambi potopoto bakotisi mwa mabanga mike mike eze bandako ya boumbu. Elelo biso toyei kozongisa conscience ya bato bandako wana na ba village natal esengeli na biso ko bongola. Alors ngai na mekaki ko investir na kotinda motuka kasi na changer pete na esika to lokota fulu ya mindele biloko soyo ezalaki ya kobwaka lelo mondele a comprendre que oh ezena na bato bakolokota ka pe fulu na ngai bosoto ngai sina bwaki ezena bato bakolokota kango epai na bango eze bienvenue lelo mondele akoma kotekela bino bilokos na esika lokota ba sapato epola na bisika lokota ba mikadi ya tombola okumbela bandeko na yo investir autrement. Osala conteneur ya ba sous-vêtements baye oyo ba lokoti soko na ba morgue oyo bato babela soko kwakara destination mboka na yo non mécanisa puis ena ba bandeko mosusu ati conteneur a réservé $2000 ya flat a réservé $2500 ya kosakanela bana ya quartier e basho baboyaka ye yambwa kenda mikili ya poto asali budget 1500 oyo moyena $10 soko na bimina mwasi to soko to kokenda kinkole maluku kolia mwa liboke ya monganza to ya mwa mpose kuna na kokina dépenser mwa 50 na oyo na kojongisela mwana wana budget ya bondumba moto ati yango a préparé conteneur ya bosoto ya mondele et en Afrique. Mais beaucoup qui peut investir contrôlement na oyo binese na mutu na biro. Ballon na kamoke ba pikola ka ebele. Moto yonso parmi biso na mboka na bango na ndimita kosomba mabele na $1000. Et kozala occasion ya koyeba nani na nani baye ya yo. Bozena mikili ya poto benga bandeko na yo. Benga libota lokwa na tindaki yas bojeraki malamu te bolobaki banzileze malamu te yango pe mituka yango etamboli penza malamu te kufi avant na changer makanisi na zeko ya kasi bo préparer bandeko mibale to basato oto kokenda na bango na mboka na lingi na sala bilanga basomba ba jeune plante ya manga ya avocat ya safu ponini te bana ya bitabe pe makemba toko kenda mboka benga pe baninga oyo bakomaka ba porte parole na yo tango yaka posa kanela bashi yebisa bango na zwe kanisi moko ya malonga bino ata baninga mibale to basato bo milengele soko na yeiki sika to kofanda lisu na kine te to kenda na ata 1 mois séjour na nga soko ya 30 jours to kosala yango na mboka tolona boluka ba couple ya mabata boluka ba couple ya basoso mwa ntaba tokenda na mboka voilà ko eba ko filtrer soko mibale to basato bakozala sima na yo yango ko lakisa ba eba retrouver conscience okolona mokokoli moko ya mango ko pikola ba manga boni ekokoma na tango moko nzete ya manga ekoli okobwakela yango mai te okozana tina moto a contrôler yango te ekomi kaka kobota kamanga safu ekopesa okaka beba safu nesongi nzila lobaki awa mikolo eleki bando banda kolia malala soko zaki kozwa bambuma wana ya malala otiaka na se ya mabele lalo na 60 ans onda kozana banzete boni ya malala ingeta déception na tinda yas esali eloko te nga na peso makanisi ya baconscient kotinda yas te po yas ndeko na yo azwilaki yango versement na bar basi bakwanzaka yata zeyoka mokusa te
Oui, bisoko, basé au coin de ce que je suis pesaka, n'était moi et l'obiso ma campus à la rate. Patron, c'est Salomon noir. Bakata maboko, moindo ebiko salate, aebikaka ko consommer. Te bo bimana ino na distraction ya loposo pembe. Bo bimana ino na distraction. Bisokuna na mboka wana bino na Afrique na bino balopte ezi Afrique na biso kaka te ya biso na bino bato bakoliaka chaque jour mais bato batika kolona nzoka nde sika misoloze Chine po ezala lelo Chine bakendeki na milona Muse Kabila salaki service national Mondela telemeli po ayebi évolution ya peuple et bandaka na kolonga nzala tango boze ko kanisa tango boze ko bunda ko finga na ino mboka pour intérêt à l'opposition kasi ya ze ko avancer bino boze ko demeurer ba esclave tokoli kia etandweze ngonga bo sufri to kabona na mokolo malalo si je to fongola yango mikolo mike biso na bino to sombitini ya makanisi mpoto tala bomo ya bato batemi wapi tolobi bolongola neno na makanisi na bino ete mboke zesika ya bondoki mboke zesika bakoli ya kabato mboke zesika bakubwakela kabato maladi non mboke zesika mitolo na biso mboke zesika tozeko kolingana ko sangena lisusu na bankoko na biso baboya totiaka na eteni wana poto kujonga bato eta dozengonga bo sufri to kabona kwa mokolo molelo tokutani na bino mbala ya sima pona ni lisusu matondo